RDC, Afrique mobile, partout, ici à Zolanda Biso, na poto, Tikakolo Yesu Christo, Atambola Bino. Ok, vous avez branché, capté, Babouki Bikeko, groupe d'intercession. Vraiment, Bandeko, Tosalita, il y a prière, moment il y a prière, parce que le diable et ses agents, na minute, baza concentré, pe toza batamoko, ou api, faut, ba chrétien, baza la concentrer, branché dans la prière, parce que, moment où Tosali, c'est un mois de décembre, donc, année, ce qui n'est qu'à atterrir. Et ce qui n'est qu'à comme na soukanango, ou api bando ki baluka rappe, balia banane, mais yoba si mayote. Ici, qu'on s'allie, bien aimé, zala branché Mikolo, n'a pas prière vraiment, au téléma, wakasi na kati ya prière, parce que ça n'a pas moment, moussou, moutako, tamoula na distraction te. Ça ba moment moussou, kola la poignée. Mais ba moment moussou, kola la poignée te. Neti ba moment le kola ba moment, et ça ba moment, ma bota nyoso, banda kunyoso, ba pelisa moto le sam. Parce que ba noki, ba zana kati ya ba réunion, ba fete nanani, nani ba komisa taba. Mais yo na katanda kuno jamais bakokota ningana so kiba meki bakutana na moto ya Nzambe tika Nzambe na lola pambola bino bozola na biso papa mama ndeko ya mwasi ndeko ya mobali vraiment na ko inviter yo mikolo yo éviter distraction éviter bakota bima même ata epana bino pour ekendaka mingi na kosenga na yo soma radio il y a 5000 francs paysan, il y a bien. Ne fils car que au capta ka prière parce que côté msuba kureza mo bulu makasi soto mi ba era bokureke. Le diable a zo travailler ndenge na ye ya kuempêcher ba to sambel. Donc mon ami Kolo prière zate na katenda kuna bin. Pourquoi? Parce que diable alinya kota. Mais te na ndike libanda. Amona yo. Betele Jésus maboko bien. Mona yo bien-aimé. Mona lo sambo koki babuki bikeko toza ko telema yo pe telema bisiko sali telema position mikolo eza debout c'est-à-dire attaque sans recul. Donc prière mouki à supplication et puis prière rebelle et attaque. Tozo tindika bango contre mieux. Basimba yo te na pété. Donc, yeba ke nenge to bandi bo to sambela décider à supplication et puis to soit attaquer malamoko. Prière de combat mikolo. Ola lisamis, ola la poignite mikolo. Banguna wako kota te baboto labino, banguna wako kota te na pete, baboto labino ezabino. Parce que Rod azaki na habitude ya ke na batango moko ne Bible solo bete azaki na habitude ya kokota na acte 12 akoti na kata église abotoli bango mutu moko. Oiseau ça l'importance église abotoli moko akiabon te biso bakoko botola bongo te donc azomona ke église ezo réagir te azokota na pete pas azo réagir azokota na pete pas azoboma te biso tokope senzela te olo sapambola yo mobuki bike ko songa kasima te esiko sali telema déjà bien makanisi ezo sima Nzambe bazo sunga biso na nzembo Papa et mazo sunga biso na nsembo tangu tosoyemba wana zoyo donc ozomi concentré esprit na Nzambe kita na ndako na bino donc toza déjà na kati ya prière éviter de déranger bana bon on la concentrer na minute mutu nyonso tellement bien donc la mwisa mutu nyonso alali na kati ya ndako 19 jours etikali ezali 19 jours ya travail donc prière ya kosaka na te Nikolo eza kolala te bandeko nanga. Eza la samedi dimanche boza na ndaku bo telemaka. Donc 0 heure nyos heure ya travail. Donc to travailler bandeko, tozo kota année mususu, ke année wana to kota ngo na la tête haute. Donc na victoire na Nzambe. Na quelque chose na maboko. 19 jours eza mukete. Alors na kosenga na yo, ceux qui ont mis pesi vraiment na Nzambe, to confiance pas na Nzambe, okokota 2018 même vite. Zama pambola yo bazo sunga biso na nzembo tozoyemba kotindika makanisi na biso nyonso epa na Nzambe wana Nzambe azali longo na biso butu alelo basungi biso na nzembo tozoyemba Alléluia amen oh alléluia alléluia oh alléluia alléluia
Yes,
Parce que tu aimes bien. Mikolo eza kotelema na chaudière. Ata bozana ndako na bino mikolo eza kolala ponyite. Ndeko nanga yebisa batu nyonso eke mikolo eza kolala ponyite. Mikolo eza kotelema na présence na Nzambe. Décembre makambo pele na kati ya famille batu na kati ya mboka kutu koloba te. Mais oya kopesa biso kimia ezali toujours Jésus Christ. Faut que lukaye bandeko, faut que lukaye. C'est pour cela qu'on l'a la mikolote. Ce qui est pas dans bino couré kendaka, ne biso bien, boso mata radio à 5000 francs, pour bon capta kaka prière. Capta prière. Mikolo eza kola la ponyite. Vraiment tellement likolo ici qu'on sali. Tout ce qui ne kotombo la Nzambe, maboko na biso ko mata likolo. Tout le sa Nzambe merci bandeko. Vraiment na kata fi na Yohana, au connaître wa secousse belé. Si na ba fin na yo na kata na kuno na misala na yo na santé na yo au connaître ba secousse belé vraiment ba tumisusu ba kokaki même ata ko vivre te mais ceux qui quand même ozo continuer ko résister till le long et ça bolingo na Nzambe c'est pour cela que na ko pa bolingo Nzambe bien aimé ici ko zola na biso makanisa simbi Nzambe to sotombola ye ko pesa ba kombo na lokum pona bonté na ye pona olamu na ye pona ozo sala 10 jours au jour na ba vie na biso parce que ceux qui étaient même matin na mboka na biso te mboka na biso simami na Nzambe à cause de la prière au katozo sala au tozo tombola na ba église non to pesa Nzambe merci pona bonté na ye ba kombo na lokumu ba to ba na prière na biso to sameli au nom de Jésus Nzambe na likolo le pardon père de gloire Jésus na zopele na yo pete jali Nzambe je peux saluer merci parce que yo sali Nzambe na bolo obate la vie na nga obate la musala pokwe na Seigneur pokwe na Nzambe na yo ya kotonda yo kolobe ke Yesu ce qui est il a le message ya kobate obanda tongo Seigneur kinonga o papa mungu bakufu bakota na makam babino lolenge na biso ne basongi te Yesu yo sali la faveur ya kena tambul pendant la journée Seigneur na ya ko opportunité ya kena tellement na présence na yo na bele la yo na connaissa yo na tongo la yo Seigneur je prie Seigneur merci yo ya kumakana yo ya zwana haleluya abate na itamela bumwa yo senda okana yesu yo ndako kana yesu papa merci na kopesa yo ko salisa yo na kanai yo senda kopesa yo
6 à partir 13e verset. Papa Tanya la mission à Lombangu. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de résister dans le mauvais jour. Mokili mikolo mabe zalaka nde Bible zoloba tinete bozwa bibundeli ya Nzambe po te bo résister mikolo wana ta mikolo ne koya bino bozala deja na ba arme bolati yango deja bozala bokasi na Nzambe kati na bino bozala bokasi yango kati papa toki et tenir ferme après avoir tout surmonté. Bozala makasi na sima na mokolonga nyonso wana. Amen. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu. Parce que bitumoto salakanango ce que tangi verset 12. Bitumba oba chrétien basalakanango eza bitumba makofite. Yansotote bitumba ne salaka ya molimo. C'est pour cela il faut na molimo to sala makasi. Nzamba zo recommander biso to sala na arme na yekati na biso. Donc prier pour na biso eza arme ya munene. C'est pour cela mikolo ndeko na ngande nebisa kyoke 0 nyonso na kati ya ba mabota nyonso ba famille nyonso babuki bikeko il faut ko telema. Za mikolo ponite biso to boyi basango yake o batutaki na mutuka. O mikolo akoyaki na moto. Wana ekomela biso te. Mikolo ça ko se concentrer dans la prière. Dans la prière. Donc 23 nyonso 0 nyonso mikolo le reste des jours 19 jours etikalio et ça lit 19 jours de prière. De prière. Ne arme na biso kokwe sanango satana. Balukaki Daniel, balukendenga nyoso bakokete parce que Daniel était un homme de prière. Donc bakokakete parce qu'il avait la force en lui. Que le soit pas molayo. Donc tous ceux qui ne concernent la force dans sa main. Fille de prière songa na ndako famille papa Germain. Fille de prière songa na ndako maman Justine. Il faut zonga papa. Et zonga. Donc Nicolo est à côté parce que ce sont les mauvais jours. Décembre sali Nicolo ya ma paix. Oba magistrat. Se concentrer. Ce que je me demande aux chrétiens yanini au sol la poignée na minute à bouche. Tellement Nicolo. Tous ceux qui ne concernent la force d'ensemble dans la prière. Fille au sambo songa na kata famille. Ezonga na kata via ndeko. Mikolo balingi balia yango nde bakitse vie de prière. Yo zaki ko mata na prière. Tout lobi totelema maman koza ko telema. Ozaki osangisa mikolo ya ba prière a chibebete. Mikolo komi ko sangisa. Ozole kaponi ti 8h. Olayo la muki ti 8h. Non, eza diable azobo kelo ba mfutuma. Senga nsambe bo kase na ye. Vie ya prière zongi la yo. Vie de prière zonge comme donc il est na yo maino akomela c'est ça bien aimé so moni nsamba nga tombola mutu seke muntu ana mikolo anaza mi concentrer dans na kata prière so diable alinga soyo au mona ka vie de prière yekiti donc abotolo na vie de prière bon côté ce qu'on fait kulio te mikolo prière kitate to so balle l'ensemble pesa biso force à losambo mikolo to zonge la prière parce que même attendre à ce cas mikolo to za na kata prière ya ko sera na te va veiller ça le 31. Donc on regarde à part
samedi na dimanche ne tolala na bandao. Mais le reste des jours, dès le 31 tolala en église. Le point de quoi biso que faut que tel maliboso ensemble. Ceux qui diable a tel même biso pe babu kipkeko. Il faut totalement. Voilà soit pas molay. Te sangi force ensemble. Vie à prière. Bon kasi kati na biso to sambali. Oh Yesu na sopele no sotu. Le paquet Yesu na ngai. Otondisa na bokasi na yo. Puissance à surmonter les étapes. Puissance à surmonter la tête moline. La tisaï. Le solo péto la tisaï. Apôtre Paul le solo péto. Répétez-vous les armes. Makasoyo. Yako terminé ba magicien. Yako terminé ba occultisme. Loka. Makasa kofinga te. Yako finga te. Yako chola te. Yako finga te. Nous sommes le peuple de résister contre le mauvais jour. Contre le mauvais jour. Attaque au mauvais jour. La foi. La récupération. La divorce, l'instabilité perte, la reconnaissance, Jésus l'a résisté, Jésus l'a résisté. C'est le peuple papa, dis-moi Jésus, le sang pourquoi le nom, le soir à Jésus le bail, ma casse la gueule, le téléphone le bail, dans le pantin que l'autorité. La pesa metunate que l'autorité. Jésus ce que la zote samiteni. Na makasi na yo mi pepetos. Na makasi no bapeli babika. Na makasi no mimi mopima. Na makasi no ekanga de fumban. J'ai besoin de ta puissance. J'ai besoin de ta puissance. C'est moi des choses. Les choses salées. La sala pesa na mifuna yo. Je le peux. Le salissant de mon sang, le yo qui le semble, on se le peut de puissance. Il y a que ceux qui le télèment, nous qui le tous, attaquons la radio, la TV, il y a qu'à le péter ça, il y a qu'à le va pas saler la main, il y a qu'à le péter ça dans le monde entier, dans tout ce que je fais saler, ça rapporte de la foi, mais ça m'a condamné. La cassinaté. C'est le pété salissable. Salissable la main. Le solution, répétez-moi de ta force, répétez-moi de ta puissance de la foi, répétez-moi de ta puissance, quel que soit dans ma maison, quel que soit dans ma famille, quel que soit dans ma famille, quel que soit dans mon quartier, que soit dans le parc de Zofan, la puissance en yo, Yesu na la tamakasi. Papa, c'est le peuple, ma casse à contaminé, la possibilité, le tout puissant de loi, la puissance, dans ma casse, le peuple, ça ne s'appelle le, je suis le bon Seigneur, ce qui l'a fait. Si quand tu es likolo, tu es une étape et supplication, tu es une prière d'autorité. Zamba monayo. Nebiso ki yom to telemi 2017 et que le loboyete. Je t'informe. Kasebe opesanga men ya kilo penza. En tout cas men wana ya batu balié safu. Pesanga men a kilo. Ah. Zamba monayo bien aimé.
Année 2017 neto temibo ekosi la boité. Ate tikali 3 jours. Omonaka mutu moko ya nyongwa ya futio. Alobite mama na ngai zwambo ngo fete nango eza ya yo. Ndenzamba. C'est ça. Prière il faut ben na makamwa bongo. Donc prière il faut ça la ke ndenge to beti yango bo. Ozaki na mutu na hôpital mutu anabiki. Ah. Année où 2018 tozo kontango bien pe tozo 600 pe bien. Donc là la libanda toko kata pongi ndenge okata na minute yo moni yango zapete. So yezaki pete batu bisu balinga bakokango na minute akamatika dra. Afiniki apenya yango tina mutu. Mais yo zo kata pongi fo nzamba futa yo. Oyo so mona yo. Zongo ya kotele masiko makanise pa na nzambe bien aimé tozo sala prière d'autorité sikoyo. Tozo kene kotele mela ba surprise désagréable. Ba mi pepe mabe ndenge Bible sotali sabiso awa. Yake parce que le mauvais jour existe. Bataille tozo passer sali bataille le mauvais jour. Ya muto bimika na tongo bo asali ba programme na ye on a ke musala. Omonika o akote yi mutuka leke tuti na mire. Ba mauvais jour. We sala kitono. Ndo ba mauvais jour tozo lex. Mais moni mutu azalaki ya monde santa kufi mais waza na hôpital atikale. Oloba teke nga naza bien. Oza bien. Okutana likama waza na sida atikali yo kufi. Te ta Nicolas bien te. Faut to kene kote le melango. Ce qui est na ba surprise moko ya ténèbres. O diable déjà ça tourna qui na direction na yo. Prière tozo beta ezo kene kwa nilango. Et c'est la même atali kolo ya bana na yo. Atali kolo mwasi na mobali na yo. Ataba faire na yo. Ah, marchandise ne zikate. Eti dans la maïté. Mikolo sa basangwa mabete. Basangwa mabete. Pona babuki bikeko totelemi. Yo na totelemi yo zolal. Ah, tangu siko eko yina po benye bisote. Soto ngi batangwa na te. Yo te bisoto ngi basangwa bien. Ba témoignage to gozo ngote. Kala ya papa na ngai na lota ndoto ya liwa, na lota ndoto bazo swa ngai. Na lota ndoto na ke cimetière te. Et il y a ma moto au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, tout est le meilleur. Ça m'a pas moulé. Mais bien si qu'on s'allie tellement bien, l'on m'a contenu, l'on m'a mis tout. Sont de force. Qu'on s'allie bien aimé, l'on pas mal, on s'en ganga, on s'en bête, on s'en tambola. Donc ma belle s'allie en ningana. On voit ça, bayokayo. Parce que ça, il faut tellement bien. Diable Lukaki a freiné biso à Nemobima. Mais totalement lié peu. Même à la dernière minute, il faut te condamner misala na ye. Est-ce que tellement bien bisiko sal? Qui dit sa moto na zame, maladie, on va bonisa qui contre Yesika. Biloko no va bonisa qui beba Yesika. Moto na zame tumba. Projet nyo so bando ki famille na yo. Et c'est la bando ki quartier, et c'est la bando ki mboka, ya connaissance, oso bata na maboko, oso ningana, oso ganga. Ah ça ça. C'est la prière. Il est chez qui l'a le jour. Il dit sa moto. Bata na maboko. Moto na sambe kita. Moto na sambe kita. Moto na sambe kita. Moto na sambe kita. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Le feu de l'andela. C'est le prière. Moto kita. Le feu.
Papa Tengela Biso, Ephésiens 5 à partir du 16e verset. Ephésiens 5. Bande konazo biso que mikolo nyonso même ataba lobakete chaque jour n'est pas dimanche. Mikolo nyonso ça esengo kakate. Mikolo pe ya mabe esalaka. Yoka na Ephésiens. Yoka. Tango bande ko basomaka yango. Ozala te tango nyonso tu ezaka ya kolala ponye. Ya kolia kakaka osolia diplôme au 30 olia kakaka. Yo resonaka te comment okodi ko s'en sortir na kati ya vie. Osokuta tata mukolo mais alekisaka ne tango kana ko beta badang. Mais aussi le temps que vie ezo simbate. Est-ce que vous conscience de racheter le temps? Yo ka sige lelo suki 2017 leki. Tozongi la 2017 mususu. Le son al soutien. Lelo suki le kani sili pour toute la vie le kani. Racheter le temps. Papa koba biloko. Les jours sont mauvais. Pointe Mikolosa mabe. Mikolosa mabe. Mikolosa ya kosomba tango. Ya komi pe sepa na zame. Donc Mikolo bandeko telema. Yo wana tozo bisayo. Toza lokola ba sentinelle. Tozo invito ya ko telema. Peut-être to moni ke Mikolo. Maman, bazo préparer kiliba le kufu. Bazo préparer nini ba kokota mu pepe ya maladie na ndako. Bazo préparer ndenge ke ozo saba voyage à lufu. Yo wana Mikolo ozo solala ozo calculer ndenge faut que na lufu osoma babiloko ya oya koteka na bonane mo bita o diable azo préparer contre yo Mikolo sa kola la pognité bien-aimé tellement bisiko sali osoma tozo kita ozo saba projet yeba pe monde na molili bango pe bazo saba projet Mikolo vino wana yo zo sala projet pe Mikolo vina yo bango pe bazo saba projet Mikolo vina yo wana kaka donc osaka batumi balo basaka projet Mikolo fi na yo mokwana osali projet na yo kuna pe na moli bazo sala pe projet neni toko balola ye neni toko di ko dribler le kola froma o satake na ko sala pa ya Jésus pesanga Pierre na nikaye wana Pierre azo sala fête azo sepela mazo bate ni bazo bongisa contre ye atika onyo sutu bazo préparer contre yo ata babongisa ngondenge ni ba yokani combien esimba te onoda mais c'est pour cela racheter le temps. Il connaît ça la pognité. Veillez na veiller. Donc pour tout le monde soit côté le ma. Bayeba me kabiso na ba notre accident et si matin. Oh mari de nuit, il connaît ça l'autre mari de nuit. Dans ce que l'homme a eu to l'autre mari de nuit. Ba notre aso me ma seke. Est-ce que ça mikolo ko l'autre yango? Ça mikolo ma be. De le malikolo. Nangi to ke bête prière. Il y a que on surtout aux vivre mikolo lokola ba difficulté. Aussi ba kwa kelio esika. Et tout maman. Malade se côté on a soto esika. Mon papa m'a se côté on a ndako esika. N'habite yo pe. Et l'on est se côté on a kata ndako. On se côté on a kata misala. Et côté on a ndako mariage. Balela moto na sam. On se bata mabona bi on so ganga. On se prière de force, prière d'attaque. Zana ba comme sous ceux qui sont poussés libo. Il fallait ganga. Yo kuto ya zakin zambe aso ganga. Bobi so batu. Oto za kuto rien. Devant ma situation sous photogang. Donc ce bata maboko, on se tambola, moto na zambe na kata vi na ngaya, na ndaku na ngaya, na via bana na ngam libala na ngaya, moto kota, on satana sagli saki, on déjà sa salaki, et si kana moto na zambe, ato zambe. Moto ekita Nicolas misala nyosomoli eyamba moto eyamba moto nyosomandal yamba sida nyosoma surprise
Déjà, 49 0001. Tu peux passer na WhatsApp, brancher na WhatsApp, comme la biso na WhatsApp 081 63
00070. Kolo somo na bino déjà. Na basi ke bose belle na minute parce que moment où ça le sambo. Toute la famille, papa, maman, bana nyonso, batu nyonso baki kofana na ndako wana, eza ndako ba chrétien. Ndako bato ba sambelaka. Alors eza moment ko sambela. Tango tozo tanga Bible, somo na bien que weza mikolo ko sakana te. Somo ni muto azola la pongi seke na mikolo azamvute. Azamvute, c'est ça le terme. Mikolo en tout cas n'habite. Loba peut-être aux envoûté, soit tu es moko ça noki. Ozolu kola la kapongi ya bien pour obima na butu okinekoloka. Mikolo, usuki zola la pongi n'habite. C'est ça, soit tu zabilo mibal. Envoûté ou bien oyo moko sobi mozo kiloka. Mikolo za kola la te. Ole somona. Ton intelligence ici bien-aimé natikali kaka na intention mibale ya kuatake. Na otiko biso likambu ya ndoto. Na nyonso ngela na basonge na yo sali mikolo. Na biso ke mikolo eza mikolo wa sala ndoto zokufa te. Eza mikolo ya ke basobu nizo bazolongo te. Eza mikolo ya ke basobo tolo sakte. Parce que bandoto ko so mikolo yeba ke ce sont des songes vrais. Parce que ça na ba songe mususu wa lokuta. Mais mikolo so ke zindoto lokolo eza ba moment mabe. Zambe lokola lingaka bana na ye atikaka jamais bana na ye bakweya na katambeba. C'est pour cela pour ça na kapona kolobela bam au moyen des songes. Ce que ça na bandoto, ce que ça na ba prophétie yemo kwa yaka na ba songe azwa kotalisa yo. Grégoire ozola la ponani. Tala bazolinga bayiba yo bilo na katandako. Tala mutuka no lingeke tutamu. Ba détruire bana. Bandoto soso mikolo. Do basoka na koboma yo. Nde bandoto soso mikolo. Est-ce que kotele mate? Na sobenga babuki bikeko nyonso. Mikolo eza kotelema. Nani asa kolala, nani asa kolala. Zambe na nga sungela ngaye. Zamba babuki bikeko nzamba voici le masungela ngaye. Telema siko sali. Tozo sambela na nzela bandoto. Na nzela bandoto. Bandoto ni tozo vivre mikolo. Basoko beto tonga ya maladie. Est-ce que basoko kelo masute, cancer te, sida te. Moto na samba kita déjà na ba message nyonso sozui. Na nzela bandoto na yo. Mari de nuit te mikolo yo. Ceux qui mari de nuit aye. Sambe na biso tumbaye. Atumbaye. Ceux qui na mikolo sozo bandoto yake mutu moko azoko fino kingo ate sambe na biso akanga ye kachi. Yazo ya kokanga batu kati mais nsambe na biso akanga ye kati. Est-ce que vous comprenez bien? On se talema. Nabi esiko sali bata maboko so ningana. On se pia ya kosilika ya mesha. Balekiselo bambule bele ya ke basobo toloka wesa ya yo. Azuluka même atako boma yo. Te moto na nsambe so kitasiko na bandoto na yo. Message déjà nsamba pesa kiyo. Nsamba talisio. Obangi basalo mabesi mbate moto landela nyoso vivaki na banoto noto mari de sika noto vaccine sika noto basoko bomare sika ya besprit de mort sika nyoso tu ya bitumba na seponi na yo oso bata maboko oso ganga oso loba oso temola Rachel, Nadia Francine Mingo, mon pays, Nadia Maman, mon pays, Nadia Champigny Konsi Papa, mon pays, Nadia Yalou, Nadia Voyage, Nadia Sachi de Manuel, Nadia Maman,
kisa banyoso batsaka blocage na pai basuna pema akila nyonso basénégal yesu bapashaka bateka yo pasi la pasi bango déjà dans souka tokota na prière de requête numéro na biso ezali 082 249 0001 soki oza na WhatsApp koma na WhatsApp non na yo na prénom bisika nino bengeli requête no zanine zama pambola yo parce que tozokota déjà na prière de requête sikoyo zamba mono déjà tozoki ne kobeta prière na kati ndako na bino mikolo bo sentir te biloko ezotambola likolo batol banda kuna bino omona muntu azotambola likolo batol donc ki te ndako bongo te ya babuki bikeko bongo te moto na nzambe kota na kwanyo so ndako zo vivre wana soki eza déjà l'esprit moko ndenge ezala soki bolali na butu bosantaka présence ya mutu ezala bashamu msokoti bosuki ya mutu etelemi te moto kota soki eza na présence moko démoniaque na ndako na bino moto tiango libanda. C'est pour cela que nous avons bateau et ceux qui nous cicaté. Vous avez un lupango na makabozo simbate. Même mataba hier à lupango na zakindo ki. Lupango bon dominer. Parce que esprit bossa na ngweza esprit supérieur. Bien de mettre le malikolo. Moto so kita na kata ndaku. Et la même matin na kata lupango. On nous so déjà banda déjà koloka bino. N'entourage wana. Basepela kate ane mobima babundisi bino ndenge il faut ba côté la bino même atana ndako na bomotobo ba iba te ba prochain na bangwe simbate bien aimé to ceux qui ne kobeta prière moto kita na chambre moto kita na cuisine moto kita na salon même atelo komoko bakuna ba caméra moko batiaki batelaka nango ba fia bato ba mvutaka nango ba fina bino moto na nzambe soki opikola mais de ça on comprendre nga bien. Ndaku na bino eza esika moko ya ba présence témoignage te. Il faut même ata ozayo moko na katanda kwa oza mobuki bikeko. Muntu moko aza misala mabe na katanda kwa na. To ba ngoni subaza ba to misala mabe. To ba se sentir mal à l'aise à partir de la prière. Donc il faut prier na biso e comme na niveau que et tchaka ba ndoki mal à l'aise. Atolali na ndoki mbetu moko do a se sentir mal à l'aise. Oliyo ki maye ya ki mayo. Est-ce que na ndenga normal bo? Biso il faut to ki mabandoki. Chamoko ki mandoki. Omona chrétien so ki mandoki. Aya oliangai. We na sala ki ndoto mabe parce que na kiminda ko te. Ye fa ki mayo.
akolo somono deja oso kitisa moto na nzambe ndaku na bino moto epela ata bayomona kana ndoto anatika bango baluka me yokana kaka moto na nzambe kita mutu nyonso kitisaka moto meme ata mwana nazolinga kotika kindoki te yo kitisaka moto na nzambe ndaku wana epela moto mikolo do bandoki omona bango mo bakimi te nakumbi bisaka na nga nakefande pa ya tata mwasi ona kefande pa mama leki akini ne prière kitisa moto na nzambe bien-aimé chambre na bino salon na bino cuisine na bino na nsima ndaku na batoilette osobata maboko tambola loba maloba moto na nzambe panza na partout en Afrique, Mobimba, Asie, Amérique, Europe, Angleterre, tout ça n'a bien eu longo. Zamba mon abino. Muntu bako salamabe azate. Azate. Ope bako mazate. Ope bako to le loko azate. Betela Jésus Christ maboko bien. Betela Yesu maboko bien. Ok, tous les cas déjà na prière de requête au bandeko déjà bazotinda déjà ba message na moni boza vraiment ébélé voire même na internet bandeko bazawana vraiment le lobo limbisi ébélé pour na qualité ya son peut-être toujours bunda bunda na technique nzambe na biso ko sunga vraiment nzamba pambola pe bino ba nyonso baza branché na minito ata okomeli biso totangi ko moté tozana équipe de base équipe ya ba papema équipe a donc show makas zamba pambola bango toko sambela pona ba requête nyos souci na biso ezaki nzambe ababuki bekeko a visiter mutu nyoso to asambela kana biso tu nyoso to telemaka tous les 23h elongo na biso quelque soit bisika to akutami zamba pambola 082 249 0001 pona bapel pona WhatsApp komela biso non na yo na prénom et si ko zali pe requête nezanini
na 0421 63 00 melabiso toza na internet toza en direct ya RTVH 102.4 Zamba Pambola vraiment ba technicien nyos pe ba intercesseur nyos ya JVP resamo na bino tozo kene kotanga na lombangu déjà ba requête to sambela pona bandeko tozo sambela pona frère Ramazani Djouma na Afrique du Sud, frère Dieu merci Mboma, frère Manti Matoni mwana ya Bumbu, couple Ornella Batum, frère Lik Badibanga na Mbinza, frère Lik Mayala, famille Christelle Diabokwa, famille maman Francine Kasongo, couple maman Patience Sakamba na France, couple papa Johan na maman Elodie, maman Marie Mamvuza Feza na Gombe, maman Mélanie Bakabimona na Lingwala, famille papa Chérigé na maman Odette, maman Fifi Zouza na Makala, maman Sandra Mouina Lemba, frère Poiti François na Kisuka, maman Badiekona Julien na Brazzaville, maman Solange Ngonswa, papa David Mingana na Selembao, maman Laetitia Kasuki na Kimwala, Seriaï Lukisa na Brésil, maman Zaina Mambo, tout sambela pepo na Patricia Iwucha, Abigail Oja, Feli Mbelu, Jolingui na Brazzaville, Betty Malala na Mongafula, Tony Chaba, Cynthia Kombe na Kimwala, Rit Olene na Selembao, Glorika Yeye Tenai Kongolo Tete, Ninel Boati na Chine, Gisèle Nkoy, Aline Mutamba, Valentine Kinanviti, Ngoi Falone na Ngaliema, Mati Luketa na Lemba, Linda Sonde na Gombe, Suzy Mutswa na Komina Kinshasa, Paul Ilena par chance Museenu, Clara Bashia na Brazzaville, et Geti Makengo, tozo sambela pona bandeko, ke nzambe ya babu kibikeko akotana. Bango nzambasa. Na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Papa soko sungi batote bakokende wapi? Loboko no ya mona Yesu. Epa musela ngama ya miso bandeko. Yesu babika bilembo na yo. Yesu babika bilembo. Papa tozo sumba. Patricia loboko no ekita. Yesu abika loboko no ekita. Félix Sambe loboko ekita. Loboko no ekita. Petit Zababika miracle. Tino Sambe yabikisa loboko na ye. Loboko no ekita. Na vise neratina. Yesu na solo pete. Loboko ekita. Na pia glory. Yesu kozo belen. Loboko na makamo ya na Seigneur teta ibete gloire Gisèle Samba bika loboko na yo Aline Samba bika loboko na yo Montine papa abika miracle no papa Yesu solo pete kanda loboko na yo papa na zo bika loboko na miracle Sambe solution kota na pia linda abika miracle tozo kene ko sambela pona Christine Eradi, tozo sambela pona Sandra Issa, tozo sambela pe pona Céline Chilanda, mama Esther Poyo Mukesha na États-Unis, Sœur Bijunga Lula, frère Willy Lubendu, Sœur Bibish Imono, Sœur Juliette Futila, frère Hervé Bolasi, tozo sambela pona Andekwaza ebele tozo sambela pe pona Sœur Ange Kumbu na États-Unis, Sœur Benita Kapinga, Karine Ilunganga Lula na France, Clarisse Boutela, ma Jeannette Thomas, Priscilla na France, tozo sambela pe pona couple Nelly et papa Eddie na Belgique, tozo sambela pe pona maman Ange Matutala na Allemagne, maman Vir na Amis na Paris, Olga Mimpu na France, maman Niki Kamwanya, Karine Kabanda, Olga Musoso na France, tozo sambela pe pona maman Grace Kalona na Californie, maman Rose Héroïne na États-Unis,
Irène Kenge na États-Unis. Vraiment, Nzambe apambola bino boza tellement ébélé. Toko sambela toujours pour na bino. Numéro na biso sali 082 249 0001 pour na bapel. Pour na WhatsApp 081 63 00070. Kolo so apambola bino partout aux Olanda biso. Toko sambela pour na liste na biso ya bandeko ba bengi ba komeli biso ba message. Kenzambe ya babu kibike. Nzambe ya Pasteur François Mutombo facile à côté appeler comme na bango a visiter bango Nzambe au nom de Jésus Yesu papa le pourquoi quitte le monde entier et quitte l'Afrique et quitte l'Asie Europe le Bima Public miracle guérison délivrance Yesu ne se le pète papa solution et Sam la vie Seigneur ya parle na yo le peuple na yo Yesu et ça miracle kolona ngai na se le pète Yesu Yesu ko salite na nous ko sal Yesu silisa pesa solution na tia bandeko na solution miracle babika miracle basa malade babika guérison bakanga mena mingolo babika délivrance yongona mikakatan accident dans la famille complication mabota ya mabala esiko salitele mabia siko tosoke ne ko clôturer déjà prier contre l'esprit des morts mais parce que vous êtes on a toujours la liste Zoyaka pembe na bande kwa technicien technique nazomona maman Karine son frère son mari nazomona Sœur Justine Mayuma na limité maman Jackie Mbouyi na Pascal Otia na Ngaliema na mobali na ye vraiment nzamba pambola bino boza tellement belé kolo so pambola bino tellement likolo siko sali bien aimé tozo soutenir bino avec la prière tozo benga esprit de mort esprit ya liwa wa kufa ki na accident et pas na bisoté oh babeta ke masu mikolo masu na parcours ya babu kibike côté Esika déjà quand on obele limotwana moto na nzambe ki tabien aimé na katanda kuna bino soki liwese kota ki tozo bimisa yango na banoto no soki liwese kota ki tozo bimisa yango est-ce que ouais ça sujet muto afani na seta la fani na sebande debite esprit de mon réseau fani ça masungela ngayo tellement bien bata maboko bande ko bundana esprit ya maladie bundana esprit échec mais esprit de mort pour ceux qui coalition na mabele otemo samela na babutu ki côté donc c'est-à-dire que esprit de mort ya kapona ko sukisa wana za sukisa so ba lubi telema respecter yango donc respecter prière respecter yango so ba bi même ata cha offrande contre esprit de mort ça l'offrande donc ne fais qu'à que vivre on ne comprend l'esprit de mort en tout cas il faut pas reculer qui dit ça moto na samé moto landela oli wan accident oli wana saponye o babeta ke masu wa sala ka accident e ya mamoto na samé sa puissance le libéré formenos la malade et ya kana ninga musala na forme na ngo ni wa sita ya libéré sala lisala
losambo pona priere na biso butwa lelo to mukolo lelo to sukeli awa esika nyonso landaki biso tika nkolo Yesu Kristo asala na yo longo le reste des jours ya mois de décembre oyo nzamba pambola yo tozonvito kaka ya koyeba ke mikolo eza ya mabe makasi 23h nyonso to 0h nyonso mikolo zala kotelema vraiment. Si même il faut que soma radio pour te capter biso soma radio 5000 francs vraiment 10 000 francs et ça est belete pour capter ka prière ya babu kibike ko mikolo donc sala en direct sala branché pour te to condamner to telemela ba mi pepe mabe ya sukambula zamba pamola bino ba nyonso basala kana biso toujours branché na prière ya babu kibike ko zamba pamola bana na nzambe nyonso zamba pamola basana nzambe nyonso zamba ukibike ko babu kibike bana nyonso tout ya ami ya voici l'homme zambe apambola bino. OK na bosani pe équipe na ngaite o tozalaki na bango awa ba chofa qui peut prière bien pe basambela qui peut ko soutenir yo na prière. Parce que Bible la prière, il y a juste ce que salami peut pour notre prière na ezalaka efficacité. Ah tozaki ba juste bela ouais. Toza ce qui dit juste na plateau to soutenir le bon prière na salate. Nzamba pa mola bino ba juste. Nazomona frère Prince Kayembe nzamba pa mola yo. Frère Patrick Kamba nzamba pa mola yo. Papa Patrick nzamba pa mola yo. Frère Jérémie Kayembe nzamba pambola yo. Papa Emma nzamba pambola yo. Déjà. Sœur Esther Masika nzamba pambola yo. Sœur Deborah Manima nzamba pambola yo. Na technique na pamboli pe kuna na internet frère Pinocé kuna na radio RTVH na pamboli ndeko Isaac ndeko mswaza na radio kuna nzambe apambola bino mingi. Nazole kana ba communiquer na biso. Communiquer na biso très important que na aseka kalembelembe iska siège social ya JBB Zali tozali na ba veiller mikolo veiller pour na kobiso ke 0h nyonso mikolo toza kolala te till le 31 0h nyonso toza kotelema apa ba prier na biso ya journée où ça de 10h ti 12h na poko toza na prière ya 17h tu 20h na butu tokutani biso nyonso soki na tanko ya yaka soki na tanko ya te soka radio tia babu kibikeko zama pambola bino koto sénateur programme na biso ya 3 jours ya le 24 til le 28 décembre tozala na 3 grands jours ya ko jeûner pe ko lukansambe ko préparer mbula ya 2018 déjà zamba pambola bino ba nyonso balandi biso samedi pe na moni bandeko ya baka ya stérilité na prière 15h 18h vous a invité zamba pambola bino vraiment bureau na biso babu kibikeko et ça ouvert de 12h à 15h et ça de ouvert de 12h à 15h le pasteur François Mutombo azoyamba yaka bien avant à partir de 12h yaka ce que ça na difficulté à beaucoup tananaye yako kutana na biso to ko faciliter tâche mais conditions ça yaka bien avant au kuta bureau ya babu kibikeko zana ba koma likolo JPB babu kibikeko en face de l'église à Seka Kalembelem numéro na biso de contact ezali 082 249 0001 to WhatsApp na biso komela biso non na yo na prénom iskani osali pe requête nezanini na 081 63 00070 na microphone olandaki wanezaki mungongo ya humble serviteur na bino le coordonnateur ya babu kibikeko Papa Riben Kasonga, l'homme du pouvoir. Ceux qui nous aiment, c'est le sous grâce de Koutani. À la prochaine. Ciao.